Balandi ya Trisha TV, lelo toko presidente bino, elubu na biso ya fumbwa. Fumbwa penza, uwe penza ya bakongo balingaka. Ndenge balinga kolia, na yeko pesa bino na numbute. Bonjour, bonsoir, bisika nyonso bozali. Bandeko na biso ya Etats-Unis, bandeko na biso ya Europe, bandeko na biso ya Afrique, bandeko na biso ya Asie, na Australie. Maman Elisabeth en Australie, Topesi Mbote, Topesi Pamela Mbote na Canada, Mami Mbote na USA, Topesi Madame Patrick Mbote na USA, Topesi bandeko na biso pe ya RDC Mbote, ba famille Mobimba men na Lubumbashi Mbote, Topesi bandeko na biso Mbote ya Kisangani, bandeko na biso nyonso Mbote kuna na Canada, Topesi bino nyonso Mbote. Topesi papa na biso Alain o asala ka biso lubuya asala biso lubuya ya mbisi ya ko ya liboke topesi mbote papa Damien topesi mbote papa Galan mama Galan bino nyonso topesi bino mbote elubu na biso tokobanda nanu na fumbwa fumbwa eza na elambeli ebele mais elambeli na biso ya lelo ezali vraiment spécial. Tokozwa fumbwa na biso, toko ifo kopona fumbwa. Tala lolenge bapona na fumbwa, soko poni fumbwa, ozo salaboye, ozo longola ba deshe ya fumbwa, ulongoli ba zakazaka na mwa ba nzete, na mwa mwa ba deshe ya mike mike, mususu irataka, ozo longola, ozo bongisa. Tango kosisa kobongisa fumbwa, toko la bisabino etape ya mibale, esengeli kocha fumbwa na biso na mai ya moto. Po eza bafumbwa mususu ezalaka bololo. Soki olambi yango kabongo sukoli normalement, okomona mwa fumbwa mususu koyeba te eza ya bololo. Alors tosaka ndeni ni soko so silisi kopona fumbwa tokosukola yango. Tosisi kosukola fumbwa na biso na mai ya malili to trempe yango na mai ya moto. Tango trempe fumbwa no na mai ya moto okozela ta pendant 15-20 minutes. Otiki yango na mai ya moto après quoi kolongola yango osali yango olekisi yango na passoire ya légumes okolekisa yango na passoire ya légumes ndoko ya kolekisa fumbwa na biso ekolongwa na mai ya moto après une étape mususu toko continuer tongo pona kolamba fumbwa na biso toza na besoin ya tomate pelé tochaka penza tomate ya linzanza te tokosalela tomate pelé tokosalela ndembi tokosalela céleri toko sale la mwamba, toko sale la matungulu, ay, poivron. Soko pi ozana olinga kolia pima, okotya pe pima. Toko sale la pe mbisi ya kokauka, mbisi na mbisi kokauka deja to trempe yango na mai. Eza deja trempe na mai. Mbisi ya kokauka pe sala yango bien. To preferaka mbisi ya mungusu, fo deja lala na pokwa na mai po ezalaka makasi. Ata nzombo na yo, nde ezalaka bambisi oyo vraiment eza bien po ezalaka mwa makasi ezalaka bien mpona kolamba fumbwa na biso na senge na bandeko nyonso bolaike baoyo basabone na onte bosabone na Trisha TV makambo ya kitoko makambo ya malamu ba histoire ya kitoko ba video ba recette biloko ya malamu eza na Trisha TV tokonde na etape mosusu bandeko balandi ya Trisha TV lelo tolobaki tozo presente bino elubu na biso ya fumbwa. Fumbwa made in DRC ya bakongo penza ndenge balambaka. Toza na elambeli ebele ya fumbwa. Me oh, eza elambeli moko special ya fumbwa. Toyesaki bino pona kolamba fumbwa na biso. Tozaki na besoin ya tomate pelé. Toza na besoin ya ndembi. Toza na besoin ya matungulu. Toza na besoin ya poivron, céleri, ail, muscade, muscade na biso eza wana, toza na besoin ya huile, toza na besoin ya fumbwa, fumbwa na biso deja tosukoli yango na mai ya malili, e, toza na besoin ya mbisi ya kokauka, eza deja na mai, toza pe na besoin ya mwamba, me mwamba na biso deja tofandisi yango, bokotala, tosi topoti yango, tosali yango pâte, ezala deja na pâte. Particularité na biso ekozala vraiment ya fumbwa oyo ekozala ndenge nini ya kosala pâte na biso ya fumbwa spécial
Donc, tu as la fumbo na soto so sukoli parce que tango bakata ka fumbo ba fumbo tango yake yaka na ba salité ndenge ba buka ki ango na zamba ndenge ba kati za ka toujours na salité faut ko obongisi na no fumbo après au sukoli ango bien nettoyer deux trois fois nde to moni to obtenir eh oyo to obtenir e boye to kindo ko tiango na bassin to zo tiango na bassin na biso fumbo na biso to ko tiango na bassin bassin wana nde to ko kamata mai ya moto nde tokotia na kati ya fumbu na biso kofanda 10 à 15 minutes tolobaki parce que bafumbu ebele ezaka bololo okosala olambi bato fumbu aboyo olambeli bapaya fumbu ebimi bololo mais soko trempe yango na mai ya moto mpenza ya 100 degrés otrempe yango efandi ofandisi yango 10 à 15 minutes après okolongola yango olekisi yango na passoire ntango okolekisa yango na passoire nde après wana ntango mai ekokita nde tobandi sikoyo tokoleka sikoyo na étape comment tokosala tokolamba fumbwa na biso donc bandeko balandia Trisha TV bolaike bosala mpe bacommentaire soki bato baseplenaki ndenge nini tozolakisa elongi te bokomona biso na suka ngai mama Therese Lydia bokomona nga na suka parce que des fois tozangaka moto ya kofilme bato mosusu bayebaka kofilme te yango wana omona tozopota na yo moko filme essentiel eza koyoka comment balambaka recette essentiel eza vraiment image peut-être pas mais comment tozolamba ndenge nini tozosala bilubu na biso donc tozala attentif tolanda tina suka bandeko balanda Trisha TV tomonaki toyebisaki bino ke fumbwa na biso esengeli totia yango mai ya moto oyo ezali euti kotoka 100 degrés tozomona ndenge tozotia mai ya moto botala malamu mai vraiment esengeli vraiment ezala edindisa mpenza fumbwa nyonso nde tomoni deja totie mai na biso ya moto fumbwa esengeli efanda na mai oyo ya moto pendant 10 à 15 minutes pendant 10 à 15 minutes fumbwa na biso ekofanda na mai ya moto fumbwa na biso ekofanda na mai ya moto pour que soki ezalaki ata na gu amer gu wana elongwa parce que olamba fumbwa na yo ezala kitoko donc tolakisi étape oyo totie mai na biso tokoya kolongola yango soki 10-15 minutes ekoki tolekisi yango na passoire na biso epuis ntango ozosokola fumbwa ata na mai ya malili elekisaka yango toujours na passoire parce que telema ezaka mike mike oriske operdre bafumbwa ntango obwa olekisi na passoire orekipere fumbwa mai ya salite ekei ata ntango tokolongola awa tokolekisa na passoire na biso passoire ya légume ozomona yango ntango tokosisa tobwaki yango na passoire ya légume biso mai etangi torekipere fumbwa na biso tokende kozela étape mosusu bolaike bopartage ba jeune fille bo apprendre comment préparer bo banda kobongisa mabala na bino parce que nalobaka yango toujours mwasi mwasi mpe makusa soki mwasi mpe oyebi kolamba te na libala eza mwa pasi okoumela te na libala parce que mbali mpe batalaka kokende kosombela mobali biloko ya malewa te nde tomonaka ba jeune fille mosusu azokende kosomba biloko ya malewa mpo alambela mobali na ye totika makambo wana esengeli to apprendre koprepare ba youtube mpe ekomi tokomi mpe na ba réseaux sociaux bazo apprendre biso koma prepare il faut apprendre jeune fille apprenez à préparer apprenez déjà à préparer mpona kolengela libala bamama mpe to améliore mpe lisusu toyebaka nyonso tu te on apprend aussi des autres apprenons aussi ndenge ya baninga mosusu ndenge mpe bazosala tokende na étape mosusu landia Trisha TV tokomi na étape na biso mosusu ya fumbwa na biso ya mokolo ya lelo tozali kosala épice na biso tokokalinga yango normalement ndenge balambaka biloko nyonso tokokalinga yango bon bato mosusu mpe bamana balambaka fumbwa atie biloko nyonso mbala moko wana mpe style mosusu mais style oyo eza style moko mpe ya kitoko bato ebele oyo nasalela bango elobu nanga fumbwa antuka batikaka yango te antuka batikaka yango te basepelaka yango makasi donc okalinga normalement ndenge balambaka biloko nyonso okalingi bepisi na yo okalingi yango nyonso
Normalement, tu tomate, matungulu, quand les torobaki, ben ingrédients na biso nyonso. Ko ke loko tia yango. O kalingi tomate na yo, matungulu, nyonso tu. Oche. Oche yango na kati. O kalinga yango ti, o ko ebela. Tango zo bela, to ko laksa bino susu, ndenge nini to ko sala. Donc to ko ke ndikaka, mke mke. Torobaki esengaki ko pona fumba moko, fo ko pona fumba kitoko. Oponi yango, sukoli yango na maya malili, après otiango na maya moto. Tomoni fumba na biso ezana nukaka na maya moto, kala mingi tepe na moni deja RC koki. Tokendo ko lungola yango na kati ya maya moto. Toko lungola fumba na biso na kati ya maya moto, et puis toko zela etape oyo koya, lolenge nini tokende ko tiango na kati ya sauce na biso. Dans l'entretemps, tu relaxes bien au coma, tu relâmbes un peu les sous-sous, moins na biso. Moins na biso, ils ont un peu la particularité nango. Ils ont un petit tout ça, la cas d'habitude d'été. Tolanda et Tandé Gouvernandi a fait chapitre, tout le monde est sauce na biso. Nango, yo, je vais continuer tout ça là. Nango, qui n'a attiré attention na biso, à chaque fois que vous avez la sauce. Nano, pour que vous sentiez une délité, vous avez l'habitude de vous battre à moi, ma et mon pied. Biloko pe ko bima goya kitoko te. Vraiment, il faut mona vraiment que sauce nous elembi biloko nous so tiaki ba matungulu tout ce que tu as mis elembi bien. Nde okoyeba na ko banda ko tia biloko na yo ko tiango na kati ya biloko ko solamba. Mettons que nous ebelite eza vraiment esengeli kaka ko batika ka mai, ozo batia mai, ozo balola, ozo balola, osaine to beti mwa muke. Toujours la sa jeune fille, toujours la sa bisonnière. Pour moi, pour une sauce, c'est moi qui toque. Les préférences, la scène à la bande, il faut que tout soit matungulu. Ce qu'on a dans le mixeur, on mixe. Ce qui peut, on a dans le mixeur, tout est dans le bouc, on a aïe, on a tout en haut, on a une sauce, c'est moi qui toque. On a un poivron, on a tout en haut, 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 on a tout facilité, on a la sauce, on a rapidement. On a rapidement. Tozalina fumbo na biso ndeke torobaki ese leki na mai ya moto. Eleki deja na mai ya moto. Tomona ki toza na passoire na biso, il faut na pona fumbo toujours ko se servir na passoire. Alors, il faut o équilibrer mafuta na yo oyo sali na ngo sauce. Ko leki sa mafuta c'est parce que déjà tozo sala mwamba, mwamba pe azalaka na mafuta. Soko tie mafuta ebele na mafuta eko bima na nguba oko mona ke mafuta eleke eko zala ebele. Bazo senga na biso ministère ya santé ezo senga na biso ba médecin ba senga na biso pas trop de sel, pas trop d'huile, pas trop de sucre pona tozala na bonne santé. Il faut vraiment ko dose mafuta. Tokamata fumbo na biso toko mona totie na sauce. Otie na kati ya sauce na biso fumbo wana ekoti na kati ya sauce. Torobaki na ebandeli ke fumbo na biso eza na particularité na yango. Tokolamba yango lokola bafumbwa nyonso ekiki ekomesana kolamba. Donc fumbo na biso ye oyo akoti na kati ya sauce. Okoremarke mpenza mafuta eza mpenza mingi te mpo na koevite tango tokotia mwamba akobimisa te mafuta. Tokoki kose servir na mwa mai moke totie. Tozosala, tozobalola, tozobalola, tozobalola. Donc okobalola mpenza mwa temps moke. TV. Tozomona elubu na biso ndenge totiaki fumbwa na biso tozobalola yango. Tokokamata pe mbisi na biso akokauka. Tomoni biso tosaleli mbisi ya kokauka ya mboto, mwana ya mboto nde tosalelaki.
na préfère quand on mingi parce que ils ont la ni pété ni macassi. Ils ont la vraiment bien pour na ko chaka na biloko ata na ndunda ata na ngai ngai ata na fumbwa. En tout cas mbisi na biso ya ya mboto o ya mike wana ils ont la vraiment bien. Ah oui, mais la canama été de tout mon indigné. Tokokaninga, toko balola li susu. Mwandambo. Jemona. Ndenge libuna bisezo kende lentement, mais sûrement. Après, toko kitisa. Tokitisi fumbo na biso. Toko kamata mwamba. Na lakisa kibino mwamba, ndenge tosala ki, mwamba na biso. Tumona kifumbwa na biso ndenge toti yango nanu toti nini te tokotia nanu mwamba teti na etape oyo tokalinga kibepisi tango to bepisi ebeli toti fumbwa tobaloli kaka na mafuta wana tolobaki mafuta mingi te po deja mwamba bimisa mafuta toye kotia mbisa kokauka tomoni deja juske la fumbwa na biso ndenge ebandi kopesa tokozwa sikoyo. Mwamba na biso to sali pâte oko calculer ka quantité ya mai et puis isengele ki ko calculer quantité ya mwamba na fumbwa na il faut ezala équilibre mwamba le ka mingi te ezala pe ya mukete po ezala malamu donc to moni pâte na biso ya mwamba nguba to ko sala ngo bongo ti oko remarquer ke eko bela na pofera ka kosala na luto alibaya sokezali uko bandaka ko balola bongo ti muke muke fo vama moto ezala pe makasi te moto singeli ezala makasi te donc toko balola ti toko ya toko mona tango ko bela toko laksa bino ndenge to mona ndenge yango ezali tozomona ngona mai mai après toko mona tango ko bela oko mona penza solo nyoso mobesu yango bekei pâte na biso échanger et comme on a vraiment échangé vraiment couleur au monde vraiment que a pâte ou ebeli solo nyonso yango ba ya o yana e bimi nde après wana to relaxa d'une étape oyo ekolanda en tout cas na sepeli mingi bande ko na biso Atricha TV ndenge bo pesi biso attention na de ko balandia Atricha TV to moni deja mo ba na biso ebeli yango wana deja ebeli. Tolobaki poto cha mwamba na biso na kati ya fumbwa esengelaki kolamba ngo a part. Tomoni deja ebeli tokokitisa yango epi tokozwa fumbwa na biso tozongisi yango na moto. Tokozongisa fumbwa na biso na moto epi tokozwa mwamba. Tokozwa mwamba na biso tokosopa yango awa nakati ya fumbwa oyo deja tosi to bongisa ki fumbwa na biso deja eza pre ya koyamba mwamba tokosopa mwamba ntango ozosopa mwamba tozokende ozotala kantite nini oyo ekoti na kati poke eleka te tolobaki mwamba eleka te ezala pe moke te ekobanandi totali. Donc, na étape où nous avons un éti, moi, je suis un peu plus de sous moi, je suis un peu plus de temps. Lundi à Atricha TV, tout le monde est un peu plus de temps et nous avons et singeli ko veiller pona fumbwa parce que fumbwa azika ka mingi tango ba tie deja nguba azana tendance ya kozika yango wana a tout moment ya Atricha TV tolobaki ke singeli ki ko veiller pona fumbwa na biso tango ezana moto parce que mwamba aumelaka te na kokangama na se kozika soki pe biloko eziki nzungu eziki biloko ezaka suki kitoko te na kolia azapesa ka suku ya kitoko te. Tomoni siko fumbwa na biso yango vraiment ebeli. Tota la penza
fumbo na biso ndenge pesi penza ntunga kitoko pesi fumbo kitoko yango fumbo na biso ozomona eza na équilibre na mwamba na fumbo donc fumbo torobaki mwamba leka mingi te ezanga pete tomoni fumbo na biso eza déjà prêt po na kolia tokolia fumbo na biso tokendo kolia ngo kolia ngo na kwanga okolia fumbo na yo na fufu okolia fumbo na yo na iloko nyonso ndenge olingeli kolia bato mususu o baningala bango fufu te tope kwanga te ba mususu baliaka pe na loso etali kaka moto na moto ndenge asepelaka kolia biloko na ye donc tomoni fumbo na biso ndenge epeseli ozomona présentation pe na sani donc kala mingi te bako ekotiama na mesa okolia yango na kwanga bamosusu bakolia yango na fufu tokolia yango pe na eloko pembeni tomsona okalinga tomsona kotumba tokosala pe kuise bafime okolia na yango donc napometaki bino na suka émission tokomonana lisusu soki tosisi nyonso totye biloko na table mpo na kolia bandeko balandi nasepeli ndenge bopesi attention na bino na kolanda elubu oyo ya fumbwa fumbwa na biso tomonaki particularité na yango tosangisaki biloko nyonso mbala moko te tosalaki étape na étape tofukolaki fumbwa tosalaki sose à part sose na biso wana totyaki fumbwa oyo elongwaki na tolongolaki yango na mai ya moto totyaki tobaloli na sose na biso après toye kozwa totyaki mai te kaka mwamba na biso tolambaki yango à part tolambi mwamba à part oéquilibre mai soki mpe olekisi mai ebele na fumbwa fumbwa mpo ekende kokauka omone bandozika faut vraiment kolanda koéquilibre na mai tosopaki ntango mwamba na biso ebelaki tozwaki yango tosopi yango na kati ya fumbwa na biso tosalaki déjà na mbisa kokauka tosopaki na kati tobaloli tiyo komona vraiment ebeli parce que biloko nyonso déjà ebelaki fumbwa na biso esengelaki eumela lisusu te po mwamba déjà azalaki asabeli fumbwa déjà azalaki afandaki na mai ya moto mbisi déjà ezalaki donc sose déjà ebelaki fumbwa omona oumela mingi te na moto ekende kozika te okotenir résultat moko ya kitoko nasepeli ndenge bopesi biso attention na bino tozozela bilubu na bino mpe mosusu tozozela elubu ya mamani meno kuna na lubumbashi naomi tosepelaki na elubu na yo ya légume vert na fretin kuna na lubumbashi tosepeli ndenge olimbolaki mpona bandeko na biso balobaka swahili prochainement nakoloba pe ba mosusu balanda pe na swahili fumbwa ekomolesama partout fumbwa esalaka mwa baseben na bafete eza kitoko malamu mingi okole yango mpe na mwa makayabu na biso ya pembe okosala yango mpe pembeni eza malamu papa alain tozozela mpe elubu na yo lisusu mama na biso biju toyoka okala kuna na irlande tozomona yo te mami zola na iesa tozozela susu elubu na yo balandi ba ya trisha tv bolaike botindela mpe ata motu bato misato minei mitano bopartage nasengi na oyo lelo partage ata na bato 5 o baconnaissance na partage bango elubu na biso eza kitoko makasi nzambe apambola biso tokomona.